Monsieur Ngila Enoch Mbotenayo. Ah, Mbote Mingi Ndeko Mayos. Tu as mis le lot pour toi, solo la li, solo ya parti politique na yo, na kombo ya démocratie universelle et inclusive. Ce qui, au koi koi sepso mouke na moukousse, démocratie universelle et inclusive, bo salaka penza nini. Merci Mingi, na motuna démocratie universelle et inclusive, eza parti politique, eza unique dans le monde, parce que eza parti à ba maman. Batoba confondre te, parti à ba maman, maman moko bongo batona simate, eza parti ya ba maman, pour ba maman ba zo pouvoir, ba maman ba konzamboka, ba zo ba poste nyoso ya minene, ou ya ba poste nyoso, et ça la ke mboka e fonctionne. Tomoni ke ba mibali, ba sali, ba mboula e belé na mboka na biso, et puis ba échoué. Et yango wana, il faut tout changer système tout longo la système tout tia système mosusu et koza malamu na kaka ya mboka na biso il faut tout ba mama na makanisi mosusu toye et il na kana mokuse la DUI la démocratie universelle et inclusive ezay parti politique ya ba mama ezay kaka ya ba mama ezay amibalité ba mibali bazan minoritaire bo pona bokonzi ba mibali ce que tout ça li par exemple le gouvernement ya 20 personnes et ba maman ba kozala zomi na motoba et mine etikali ya mibali me mibali oyo baza ba élite vertu mibali o mitwe salaka baza intègre baza malam. Alors ce qui neti toyo ki ndengo zo décrire parti politique na yo ya ba maman apparemment eza lokola eza expérience ya liboso nano na monate ya moins que au contredire ngai na mokili que eza na mboka moko oyo epona système à gouvernance y a pas maman et que gouvernement n'est pas bon là. Vous avez un exemple ou bien ils ont la raison où yo moni que il faut mboka y komo kamba mana ba maman. Ba raison ils a li exemple à tozu pas na batete parce que la carte ya parti politique na biso toza ko éviter bekiardage. To lingi ba bekiité tozu akai kapa ya bato to sala kate. Parti na biso ye na makamo nyoso ya sika. Donc de kobanda kaka vision na yango kokota na idéologie na yango et puis na devise na nyoso tozo sa les akaka ya sika yango tozo parler na refonte le kwa mboka na biso il faut to changer makambo nyoso le kwa to changer makambo nyoso likanisi ya parti wana ezate tozo pa na bato eza parti moko eza unique na monde o eza kaka ya ba mama mais tina na ba mama ezali parce que to tiki pendant bambula mibali ba dirije mboka na biso bazo kokate yango to monite lokwa mibali bako kokate nzambe asepeli ba mama ba ya kubongisa mboka na biso toyebi importance ya ba mama biso na mibali mama motalakisai biso aboti biso akisi biso kotambola alaki biso kolia alaki biso posa ya koexiste ala pesi biso posa ya kokende klase motalakisai biso kotanga motalakisai biso toza makasi toza la engele toza la propre eza ba mama ba ankuraje biso meme toza ba responsabilité ya ba institution donc mama non seulement kaka nanina naspe wana mais aspe mosusu ezali vous savez que le Congo ezali mboka moko ba providence mboka providence eza mboka moko exceptionnel. Alors ba mama baza ba être moko providentiel. Il faut laisser ce qui est providentiable au providentiel. Donc eza aspe wana aspe moko ya munene toko bosala ngote tozo ata bato basambela kabayebi ngapi nazai moto mosali na nzambe mais nzambe tango mokile koma ki mabe asali nini azui mwana ya mobikisi na biso aye na nzela ya ba mama aye na nzela ba mama mpona kobiso ki mabe ezali etoni mbongo mingi na mokili oyo ba oyo bayaka kobekisa il faut toleka na nzela ya ba mama toleka na nzela ya ba mama mpona ko atteindre destin na biso kasi toyebi mpe lisusu soki tozwi ozwi exemple ya ekolo Congo démocratique ndengo lobi toyebi mpe ke na mboka na biso kuna balobaka mwasi atongaka mboka te ozomona te ke soki tokei na idee ya tozonga pai touta ozali na idéologie ozo lakisa ke mwasi akoki kotonga mboka te na ekolo na biso na motuna wana okuyo moko mpe ozane yano nango olobi Congo na biso ezali Congo ya kimpavita ezali mwasi aza mobali te bao babanda kobundela Congo ezalaki mobali te ezalaki mwasi oyo abundaki makasi oyo toyebi nkombo na ye eza mwasi mais lisolo yana mbasi batongaka mboka te ezali histoire moko existaka te ezaka ndenge mibali basepela kokitisa basi bazwi basi batia bango kaka na nsima ndako baye kobambela bango lokuta moko eza na nzela te
responsabilité. Yo si yo kambo kamoko ba pesi toke na ba responsabilité à ba nation. Mboka moko ba pesi basi ba responsabilité, bongo basi ba échoué. Eza la kate, eza histoire moko ya lokuta, o mi bali ba tchaka li ou li bosoka pona ko décourager basi. Mais histoire ango eza la kate, parce que tozolo ba DUI, parti politique ya basi na pouvoir, eza mbala li boso e sale mba, c'est unique au monde. Na kongonde toko exporter yango tango ba mboka musu ba komola ndenge ba mama kongole ba tambusi kongolaise ba tambusi yango ba kosepela ekota na ba mboka musu mais histoire wana totozonga mukina na ikolo Congo démocratique eloko nini yo moni lelo toyebi ke mukili ya lelo etambolaka na ndenge te ke mwasi to mobali etambolaka na ndenge ya ba compétence kasi eloko nini oyo yo moni ke mama azali na yango oyo ba papa ba kokaka kosala te oyo na parti politique na bino boza ko prone na zongi na biano na pesa ke ali boso Congo eza mboka ya providence Congo eza providence e Congo ezo senga moto eza na bo providentiel na katinae basi baza predestiné pona mibisika ya kaka omoni makambo ya Congo ezo senga ba mama parce que yo moko ta l'expérience mama za na yango mama tango aboti mwana mama mutu apesa ka mwana makasi ababateli mwana alesa ka mama alia kate avant moto mususu alia mama alia kapesi d'abord batu bongo na sima yale me mibali baza bongo te mibali akozwa ye moko anduki bakomi batu na miyibi donc tondimi ba kompetansi ya ba mama soki tozwi exemple ya vie ya biso moko batu na sena mokili nenge ba mama babatela ka biso aboti yo azala ba moyen ezala te mama ko bunda akokota ba mimbongo akosala ba mimbongo akosala bilanga pona mwana alia mwana kende classe quelque soit ba condition do mama lembaka te parce que azana ba million to na ba million te mama tikali mama mama azana nature wana inste ya ba mama oyango ezala ka que quelque soit comment ya bimisaka nzela ta la différence a gérance ya mama na papa na ndako okomoma na mama papa na ba pesi mbongo lelo lobi eko sila me ya mama etikali. Me ebo ko lia kaka na wo ya mama na ezaki boke. Alors kasi, soki to landeli na ebite soki yonde mtuzali fondateur. Ezali yonde fondateur ya parti na yo? Oui, ezali ngai fondateur ya alors, parti. Alors nini yo fondateur ya parti oza mobali o lingi yo pesande ba mama pouvoir. Eske linko loba, mwa si na yonde oza la sima na parti wana ou bien oza pre ke soki lelo ozali te parti wana koiko koba na ba mama, mama moko moko mokambi na yango. Ah, esengo pena parce que parti oyo ezaka ngai koya pona ko concevoir yango nzambe apesi makanisiona na bolingwa za yango na Congo alobi tolongo la Congo na place ya kaka oyo yango alobi kende sala parti oyo me parti eza ya basi et pa na biso na parti na DUI eza na culte ya personnalité te makamwane eza pa na biso te eza parti ya te papa zali te mwana koti te eza parti ya ba mama soki ma mama me mama ezate parce que za mwasi epai na ngai ke yo zalaka mama na kati na dewi lokwa tozali wana mama ti lelo azata na position moko te azaka lokwa ba mama yonso akaza kosalisa lokwa ba mama yonso secrétaire général azali aza mwasi e secrétaire général adjoint bazali baza basi donc na kati wana eza parti ya famille te et jamais kozala ya famille eza parti ya ba mama idéologie wana eko continuer pour des générations etika la biso ba kwa Congo ba Congo toza la pa mboka liboso o ba bandaki na parti politique ya ba mama eza plus concept moko to vani nango ekende pona liboso pona libela ke ezonga sima toza na e pa na biso toza na ba culte personnalité te ba lande la papa moko président ba te makamo ne zepa na biso te kasi ndenge na zo ka ndungu zo betali sur la parti na yo est-ce que parti na yo eza déjà ezalaka déjà ou bien boza na projet akobanda parti ou bien boza déjà ne to baka installé na ekolo Congo démocratique parti la DUI et bani na 2017 et tant na tango wana le kolezaki moment ya ba repression zaki mingi tolinga kite parti ezalaka polele to sala ka banini mais tango ko bunda bokomona ba video ezali na tango ko defiler pona ko telemela mboka to zaki ko prendre part to yebi ke ma pona meza ko yana mobu 2023 to suki sawana est-ce que bozana bat oyo boko lakisa bilongi na bango po ite bat ba pona bango
ba mama bazali na niveau nyoso lokola tolobi donc ba element nyoso ba maman baza compétente pendant ba yibakate o baza miyibite baza na kati na biso bango nde ba kokoma kokonza mboka na biso ce que zali na bato oyo ba ngiba kota na parti politique na bino ezabozali na ba siège bisika ba koko kende oui ezali il est vrai que ezali idéologie papa nyoso ya sepeli na idéologie on a que totombo la ba mama poto sa le loko moko ezalaka te na mokili et puis pona ko changer non seulement ça pona ko changer pe mboka na biso ba papa ba kokota papa ya kokota za papa ye moko ayebi ki alingi kimia mutu na ye za kosala aye ne sika na ye pona sika biso to yanga na ka na première rue na limité siège na biso ezali kuna monsieur Ngila Enoch totondi yo botondi merci mingi.